Ouais, Ibrahim, président Ibrahim, donc dégâts, dégâts fort, toza matanga. Na ba pine totanga, ba pine batumbaki lobi yango wana. Na ba pine pene etumbamaki lobi, donc tozalaka toujours na matanga ya ndeko na biso tokufa, aza secrétaire na biso batango, donc bato batangos quoi. Donc président oyebi video quoi, yango apesa amuri en général quoi, osola na ye epa paso matama une minute, une minute esala. Président Ibrahim, condoléance ya Njilengo. Toza sikoyo na besoin kaka ya makambo ebele oyo osala, parce que nde président na biso. Avant biso tokalikile, toloba eya kaka yo na bolamu na mabe nyonso, kaka yo. Yo nde moto otambwisa biso na moko na moko oyo bakoloba makambo oyo elekeli mpe biso na ndeko na yo moko déjà awe. Bon, bonne année, bonne fête, mes condoléances, président. Oyo moko ya libota oyo biso toperdre Lengo, yango wana mingi eza ya kosenga, eza nde kaka contribution mpo oyo oyebi na Congo nde.